Mbote mingi na bande ko ngai nyonso tu e bana ya Congo. To yendenge to lobaki to ndo ya chaque semaine pona to sololaka, to partageaka. Po biso tozali biso so bana ya Congo, tozali ba Indo, tozali bana ya Kimbangu, tozali ba Kimbangu. Parce que même lelo yo mingi baza ko yeba yango te. Biso tozali ba Hindu, tozali mobikisi na biso yende Kimbangu. Ekolo nyonso ndenge tolobaka race nyonso tu ezali na nzambe na bango. Ndenge nzambe asala mokili na ye, chaque race eza na représentant suprême nango. Pe ezala ba mobikisi nango, biso oya biso ezali Kimbangu. Nzambe na biso toyebi nzamba Mpungutulendo, tata Wamba Mpungutulendo. Donc toye lelo po to partager lisusu. Bande ko boyoka mwa muke mwa nzembo e muke bongo toko banda. Matondo mingi. Omoni ba mama ba tata ba nzembo oyo boyembaka na bandaku yango oyo ba nzembo ya kokumbisa bunzambe na biso, ya kokumbisa mobikisi na biso Mvuluzi Kimbangu, ya kokumbisa nzambe na biso nzamba Mpungutulendo akongo mongali maweja nangi na vidi mukulu nzapa nzakomba. Ba nzembo ya koyemba yango oyo ezali te ba nzembo oyo batiela bino bokelo bina kala ba église wana mabina ya soit disant mabina uta na lola, mabina oyo bobina kala yango tete ezaki na lola bakosaka bino. But ya mukili ya lelo ezali ko détourner bana ya nzambe na bonzambe ya solo. Donc ne bokendaka wana but basaila ba église wana basala nyonso eza pour détourner bino bana ya nzambe na banzela ya mabe. Parce que yo le robota mako za mwana ya nzambe, nzambe tata mokeli mutakela yo. Mais les ozo kontra banzela wana en plus ozo moyindo ozo kena banzamba bapaya ozo kena kobunga. Donc yango eza mwa mubulu bande kole tolobaka bozonga na bonzambe ya solo bonzambe na biso na pesi biso suma tondo mais lelo na kobanda nini na ngai na mutuna moko naza nango awa papa moko mutatuna kinga yango papa wana tuni ngai alobi mais papa lema ndenge nini bandeko na biso babengaka yo lobaki na biso Kimbangu kombo na ye soit disi Kimbangu. Ndenge nini bandeko bazobenga ye Simon Kimbangu. Simon eza no moko ya bamindele eza no chrétien. Ya bamindele. Yango la papa mbote mingi pa ozali matondo mingi. Na oloba boye. Ezali pasi. Ezali pasi mingi komona bandeko la biso na ba église mususu na moya lelo ba bengaka Mvuluzi Kimbangu ba lobaka ke ba bengaka na kombo ya Simon. Mvuluzi Kimbangu ndenge tolobaka abotamaka na papa na mama. Akutaka ba papa ne bazali ba protestant. Parce que akutaki déjà si ba kwesaki Congo na bonzambe ya bapaya. Yango ye ba batizaka ye na comme ba pisaka kombo ya Simon. Mais Mvuluzi Kimbangu le rabandi misala le nzamba Mpungutulendo abengi ye kombo wana ezalaka lisusu te ya Simon, kombo wana ezalaki soit d'ici Kimbangu. Je comprends pas l'église wana na bato bazobenga kaka Mvuluzi Simon ezosala pasi mingi. Bitumba ya Mvuluzi bino bolobaka ke boza bana ya Mvuluzi bino bolobaka ke bokumbisaka papa Kimbangu. Mais bitumba ya papa Kimbangu, bitumba ya Mvuluzi Kimbangu ezalaki nini? Ezalaki ya kozongisa homme noir na origine na ye. Ya kolongola biso na bowumbu.
mais ceux qui ont voulu ce qui m'a dit bon pour nani bobe la qui na komba Simon donc bozo remettre en cause musalo ya salaki là ba maman qui prend vite ba salaki pour maman qui prend vite l'air ba l'air la mukaki ayaki koloba que tout le monde ba nzambe ba paya wala ba mela biso mais bino lelo bozo son ça voulu ce qui bon comme Simon. Déjà, pour le but que batinde na yezu bo sakana bozo sakana na ye mais bozo so sur na komba Simon donc musala voulu ce qui mbango sala sikoyo bit na ngoza kinini pour voulu ce mbango yaki po moyindo azonga na sika na ye hein sikoyo bino le bolo baka bongo vraiment bokani sakate musala voulu ce qui mbango yaki oya yaki ko sala sikoyo ezaki musala nini. Est-ce que vous savez comment on je comprends pas. Hein? Je comprends pas parce que ma camo est bandi bandakala. Hein? Hein? Et bandi bandakala. Biso news tout. Même les mobutu qui na Chine l'air à zongi, to changer ba combo, to comment ba combo, to comment ba poste non poste non. Hein? Ndenge nini ya voulu ki mbango linga kolongola yango te. Yango zo tia confusion na ba jeune o bazo ya siko ba nini pour les bazo ka Simon Kimbangu ba jeune bazo mona ka ke oui azaki chrétien donc vous remettre musala ya Mvuluzi Kimbangu en cause bozo Mvuluzi Kimbangu kitisi na ba niveau mo ko sakana te mutu asala makamba minene bongo bozoi bo kitisa ye soit disant batinda ye eza pasi bandeko na ngai toyokaka pe efi tosaka réflexion le bazolo ba muninga bien bato bazolo bala biso tosaka pe réflexion tosaka makambo te soki ndenge ou bien eza nko na cause moko boye secret moko eza ya kobomba na wana po boyebi bien bakombo wana baprénom bapesa biso wana soki oza na prénom ezali kombo déjà ezali non na yo ezali non oyo ange na yo azala na kombo wana apportaka ange gardien na yo protecteur na yo ndenge nzambe asala mokili na ye bole bozo tcha Mvuluzi Kimbangu bozo tcha Simon bozo tcha pa nani na compte nini bandeko bolo ba vérité botika komema bana ya Congo na bobungi parce que makambo na Mvuluzi Kimbangu azo sepela nango te pe ko sepela nango te et puis ezola kisake beglise mingi na batu mingi bazo sambela soit disant bana bilaka soit disant bana Mvuluzi bazo kosa vraiment bokanisa botika kosala bongo eza malamu te biso toyaka mpona kosala éveil justement mpona makambo wana moyindo a retrouvé place na ye esika na ye oyo abungaki po tolongola bowumbu wana nabisaki bino bakoko na biso na 1619 le 4 août oyo bakangaka bakimemaka bango na esclavagiste na Amérique le 4 août 1619 bakotaka na Amérique oyo lelo babota bamétis oyo lelo babota baza kuna bakombo wana baportaka wana ya banoir wana ezali bakombo ya baburo na bango oyo baosalisa bango babilanga baosalisa bango misala bametre na bango baza kobotisa basi bakoko na biso bapesa bango bakombo na bango yana moni banoir oyo baza na baamérique kuna baportaka bakombo mosusu wana boyokaka wana mais baza bandeko na biso ce sont des Congolais pour mokili berceau de l'humanité c'est le Congo c'est l'Afrique bandeko il faut boyokaka mpe vous comprendre makambo lelo bandeko toye na thème na biso po tosola ezali la solution c'est Kimbangu Congo la solution c'est Kimbangu totia na liboso ya nyonso Congo la solution c'est Kimbangu totia liboso ya nyonso yana uti loba na bino ke tolongola kombo ba Simon wana
tobengaka mvuluzi kimbangu bien soit disi kimbangu. Pour mvuluzi kimbangu aza n'importe qui te. Muto ya sala makamu ici. Asala makambo na mokilo ya se neti mvuluzi kimbangu azali te. Pe akozalaka te. Azali te pe akozalaka te. Tolobaka ngo te mpona convaincre bino, tolobaka ngo te mpona soki mpona nini, mais tolobaka mpo eza réalité, eza vérité. Et puis mvuluzi kimbangu ça fait pas longtemps azala. Misusu baloba na biso toyebi bango te. Toyebi pa bazala te, toyebi descendance na bango toyebi te, mais mvuluzi kimbangu toyebi yango. Pa ya botama, pa ya koli, pa ya zala. Na musala na ye, ba photo ezali bato bazala na ye. Ba misusu bazali ti lelo, ba misusu ba uto kufa kala mingi te. Donc bandeko totika makambo ya kozwa mvuluzi kimbangu kozongisa sima po toli kozongisa ye sima po na ba intérêt na biso moko personnel eza malamu te. Donc nakobenga nanu mama na ngai moko a intervenir na kawana na titre topesi ya kotuna pe ya koloba le Congo. La solution c'est Kimbangu tochaye liboso ya nyonso. Le Congo, la solution c'est Kimbangu tochaye liboso ya nyonso. Yana kobenga mama na ngai aloba oyo ye azokanisa mpona bunzambe na biso ya Congo. Au Congo totelema parce que toza ti lelo na bowumbu. Bowumbu aya yango ezosala ke quelle que soit la volonté ya batu na mboka ezosimba te parce que spiritualité mutu eza base ya nyonso yango mutu ememaka nyonso yango mutu esalaka nyonso. Mais c'est dommage que lelo eza dimanche bamama batata ero batondi na baeglise bakokumbisa banzambe bapaya eza pasi mingi komona bongo balingi kocomprendre te. Malgré Bible, bateyaka bino na Bible, bapaka Bible mutu ezali mukanda na bino ba chrétien. Mais Bible yango mutu ezopekisa bino makambo biso olobaka na bino. Kosambela nzamba bapaya te. Sambela nzambe bakoko na yo basambelaki. Mais bino moko bo respectaka yango te. Donc ezali pasi toyebi ndenge kolobela bino te. Na pesi nanu maloba mama Mondo na Belgique aloba bongo na kozongela bino sima. Bolanda, bo partager vidéo yo. Et puis vous s'abonner bandeko to sala kango pona bino to sala ka poto partager bo partager la vidéo bo sala kana ba volonté wana bon nzambe o tozo sala éveil eza pona biso nyonso. Politique ya Congo oui mais soki bon nzambe etelemité politique et aussi mbaté. Donc namona bino so ba émission politique bo telemi bo zolanda ba milliers de personnes. Mais ce qui est mission, autres ça la bino pour la éveiller. Et puis yo mon papa vous allez partager pour éveiller bande comme susu. Bon néglige ka yango eza passe mingi. Et zo la kisati lelo yango to ndimi bo wumbu. Donc je comprends pas pourquoi bo se plaindre. To ndimi na biso to za ba wumbu to mona passe mais bo se plaindre. Pourquoi? Parce que bozo ça le contraire. Ya makambo photo ça la photo bima na bo wumbu. Eza passe mingi bandeko na ngai. Donc tolanda mama na ngai mama Mondo apesa mwa makanisi o yaza nango pona bonzambe na biso. Matondo mingi bandeko na ngai. Mbote mama Mondo. Oui, allô? Allô mbote mama Mondo. Mbote papa. Mama na bengi yo lelo pour semaine elekaki ozaki un peu occupé. Ba lelo na bengi yo po na tosolola na bandeko nde tosolola mikolo nyonso surtout na thème ya lelo tolingaki yo pesa vie na yo
oyo tolobi Congo la solution c'est kimbangu totia na liboso ya nyonso. Nayebi te yo mpona yo okoloba nini na makambo wana. Bon, en tout cas, matondo mingi papa na motuna opesi ngai apesi na mbote na bandeko nyonso bazolanda biso bisika nyonso bazali na mpota nyonso apesi bango mbote. Ndenge otuni mpona esengeli tosala nini mpona solution ya Congo ezali kimbangu totia na liboso ya nyonso. Sikoyo yo koloba nini mpo ya bandeko? Matondo papa nga na kolobaki solution eza kimbangu totia liboso na bolimbisi po telefone ezozongela nga baretour. Bon, D'accord. nakoloba boye na motuna wana eza ke esengeli kozonga nde mingi ka ndenge toloba na bandeko na biso tozonga na oyo etali spiritualité na biso. Yango nde vraiment eza très important ekosunga biso mpona tozwaki mpwanza za zole oyo ndenge Moïse Kimbangu alobaka na baprofesi na ye. Parce que soki totali malamu banda christianisme ekota na bamboka na biso nde souffrance mpe ekota. Lelo mboka na biso Congo eza na occupation tozokende déjà presque ba 18 ans 19 ans yango ya occupation. Soki ezali kowumela boye parce que d'un côté spiritualité toza ya kobunga tolanda christianisme oyo ezali nzambe ya bapaya eza ya biso te. Yango omoni na opesa mwandaki exemple mokie bandeko batala ata na bamboka oyo tovandi lelo soki bamboka oyo eza développé c'est parce que batosa bokoko na bango batosi spiritualité na bango. Yango wana omoni baza développé parce que spiritualité ekendaka mpe na politique. Sur le plan politique soki bonzambe na bino eza ya kotelema te boza ya kobunga même sur le plan politique bokozalaka na possibilité ya kosan sortir te et puis bokoéchouer même sur le plan politique. Yango omoni souffrance eza na Congo. Nga mpo na nga réponse nakoka kopesa na motuna oyo papa ndenge otuni ngai yango wana. Donc bandeko donc toyebisaka bango ke tozonga na nzela mvuluzi Kimbangu toloba yango pamba te parce que toyebi ke na nzela wana yango nde kolongisa biso mpo tozwa libération totale ya Congo. Soki bandeko bakozala vraiment na koyoka ekozala malamu mingi. Soki biso nyonso vraiment na bana Congo tozongeli spiritualité na biso, je suis sûr que libération na biso ekozala sumu ekowumela kutu même pas. Donc bango moko bakomonaka ekosalama ekozala oyo ndenge tolobaka miracle oyo nzambe motulenga kosala. Mais lokola bandeko toza kocomprendre te niki baza nanu kaka na christianisme yango moni toute chaque fois bandeko nyonso tozotelema ezala ngai na papa ndenge aza na kati ya émission toza lelo na bandeko mosusu oyo bazosala mpe baémission biso nyonso tozosala yango mpona bandeko bacomprendre ke bonzambe oyo bayelaka biso ya baimperial eza ya biso te. Esengeli vraiment tozongela bonzambe oyo ya biso na nzela ya mvuluzi Kimbangu. Yango nde eza vraiment lobiko mpona biso na Congo mpe mpona Afrika mobimba. Nde yango wana soki bakolinga basala baanalyse ekozala malamu. Soki moyindo nyonso akomi kovanda azomituna bakestion alobi banda mpe tosambelaka na christianisme yango tozaka na pasi souffrance bandeko bazokufa na baeste kuna bato bakufa mabe donc tolobakaka na Congo mobimba ezala na Kasai ezala na Bandundu ezala na Bakongo ezala na Équateur bandeko na biso tozozwa kaka tout bainformation tozomona yango mpe bazofilme bazotindela biso ndenge bamasakre ezosalama. Pourquoi soki vraiment bonzambe oyo biso toyamba tosambelaka aza vraimen nzambe ya biso mpo wana azosunga biso te base pose baquestion place wana parce que soki vraiment bonzambe wana ezalaki ya biso nde souffrance wana eza te. Papa na yo ntango ozobelela ye akoya po asauve yo jamais kotika yo bandeko kolelaka des années toza na
bakita wana ezoservir biso moko bakolo nango te mais eza koservir bapaya mpo na nini biso moko tobénéficie nango te bapoint d'interrogation basepose baquestion wana nde bakokóma na motuna oyo otuninga na réponse oyo napesi donc réponse ezali claire soki tozongeli bokoko bonzambe na biso babiloko wana nyonso eza mpo na biso ekoservir nanu biso moko avant ekende koservir bato mosusu mais biso so toza kosouffrir bato mosusu bazwa kozwa yango baza kotonga bamboka na bango baza kovivre baza bien biso tosouffrir parce que ignorance oyo toza nango ya kovandaka na kati ya christianisme oyo ezali bonzambe na biso te donc matondo mingi nini ya réponse nanga na yango wana mama nalingi quand même olobela nanu mpona bamama parce que bino koza bamama eloko bato bazobosana ke bonzambe ya Congo oyo ezoya bonzambe ya Congo ekozala mingi makasi nango ekozala mingi pa ya bamama na bonzambe oyo ezoya ya Congo yango wana sengi nanu mama oyebi ke na ntango oyo lelo ezali mokolo ya yenga na mboka na biso na Congo na ntango oyo baeglise eza ya kotonda mpona kosambela banzambe ya bapaya awa pe na poto na bamboka eza Belgique France pa Belgique pa yo ozali na France Londres banini tu baeglise ntango oyo bambunda banini bato bazobina na kosambela banzamba bapaya tozomona pe baconséquence nango nalingi opesa avosilisa opesa atoli na bamama na bandeko na baleki bayaya oyo nyonso bazokende na baeglise wana okoloba na bango nini matondo mingi papa lema mpona motuna nga na kolobaka mwa conseil na opesa bandeko eza ke bandeko na biso vraiment boyoka oyo tozoloba na bino eza bosolo tozoya kaka te mpo toyaka koloba kaka mpo toloba na sentiment parce que meme biso moko oyo tozoloba tozalaki mpe na nzela wana oyo ya banzamba bapaya na christianisme mais na bolingo ya tata wamba pungutulendu mpe na mvuluzi kimbango aza mobikisi na biso nde apesi biso bwanya na mayele ya koyeba ya kososola ete bisika biso tozalaki kokanisa eza bonzambe na biso ezalaki ya biso te yango totiki banzela wana tozongi na nzela ya mvuluzi kimbangu oyo tozosenga bandeko nyonso ya Congo mpe Afrika tozonga na nzela oyo yango nde kozala vraiment lobiko mpe libération mpona mboka na biso yango conseil eka napesa na bandeko soki boza kotia tembe bobanda kokota ata na barecherche kotala na Google a partir ya discours ya Léopold II bokoyoka kaka maloba oye aloba na discours mais eza yango clair nyonso eza vraiment très clair bokososola te wi makambo oyo tozolobela bino eza ya solo parce que libération ya Congo ekozala nde na bonzambe ya biso bamama nde lobi bino bato bokotelema mpo tosala mosala oyo nzambe na biso atelemisi biso mpo tosala mpona Congo na biso ekende liboso mpe Afrika nyonso etombwama yango omoni bitumbu oyo toza nango lelo soki baimpérialiste baza kobundisa Afrika mpo bazokomprendre déjà ke libération ezozalaka mosika te yango omoni babitumbu ezozala mboka tout le temps baproblème bamore makambo ezozala solution ezomonana te parce que biso nyonso tobanda kokanisa kaka solution bandenge bapoliticien na biso balobaka badécideur baza badécideur na biso te parce que soki bazalaki wana mpona biso nde souffrance eza na Congo mbese esili bango ezosepelisa nango bango baimpérialiste bazosepela biso na Afrique tolimwa bango kutu balobaka balingi nde Afrique sans les Africains donc bit na bango ezalaki ke basilisa biso nyonso mpenza tosila na mokili bazwa na bango Afrique bango mpo babongisa bamboka na bango tala nanu bato oyo bazokanisela bino makanisa mabe ndenge wana tala souffrance toza nango ewuti kaka pa bato wana eske bato wana vraimen bakoyela bino bonzambe ya malamu bakoyela bino solution moko ya bien ndenge bokanisaka ke christianisme nde eza bonzambe na biso eza solution non moto alingi mabe na bakopeso bolamu te bandeko bamama bilenge bapapa bisika bozali bandeko na biso tolinga bino mingi yango tozongaka malgré baoccupation mosusu toza nango mokomona ozwita te foka aleka
to sensibiliser bandeko na biso esengo na biso ekozala vraiment tomona bino bobima na babisika na bozokende kuna eza bonzambe na biso te yango wana pour preuve tozozwa mpe résultat ya malonga te souffrance eza kaka kobakisa masitu na congo botala lelo bandeko nde bazolela dollar eza kaka komata biloko ekomi cher bato misala eza te mbongo eza te bamama bazolela bapapa bazolela bilenge basisa baklase baza bachomere na bandako ya baparent finalement tokokontinue na vie oyo ti wapi yango wana mutu ye moko peuple aseliberaka ye moko tobima nanu kotia elikya na bapoliticien na biso tobima mpe kotia elikya oyo soi-disant na bapaster wana to na bakambi ya baeglise bakopesa solution bien na baimperialiste eloko eza kuna te biso moko peuple nde tokoselibere na nzela ya bonzambe na biso ya kozonga na nzela ya kintwazi toza bana kintwazi na nzela ya mvuluzi kimbango yango wana nde kozala lobiko mpona biso bana kongo bamama surtout nabetaka mbela po bino nde bosungaka nation mama ya sagesse ya bwanya nde atelemisaka libota atelemisaka nation botelema bamama na ngai bobima na badistraction wana ya kokende na baeglise wana kuna bino mo bozomona makambo ezoleka kuna bapaster wana bazosala soki ezalaki nzela ya lobiko nzela ya bonzambe ya solo bapaster wana bakoki kosekomportaka lolenge wana te ezolakisa eza deja bapreuve ezolakisa bino mpo tokobanga olobaka tuta te bamakambo bino mo bozomona oyo tozomona na bayoutube ndenge bapaster baza koabize na bamama na bilenge na bana tout ça eza clair na baimage mosusu ya bosoto balakisaka bazokopiblie yango mokili mobimba bozomona sikoyo bino moko bosepose mpe baquestion sikoyo bato yango bali baza basala nzambe koko bakokozala lolenge wana mosala nzambe aza moto oyo aza na bolingo nano ya motu nyonso avant nano abize na motu akosala yango te mpo akobanga nzambe me ntango azosala yango na bopete nyonso na facilité bakomisa bandimi roi besclave tatumba mpe aloba bapaster ebele mpe bazotémoigne me bolingo koyoka te tokoloba ndeni bamama me tokolemba te boza kaka bandeko na biso tozotia na losambo tozobela kaka nguya mvuluzi kimbango ekita esala kati na bino mpo bocomprendre bososola ete bisika wana bokendaka meme lelo nde bokenda baeglise wana yango bisika na biso te bayindo biso esengeli tozongela bonzambe oyo ya biso ya kongo bonzambe na biso ya na nzela ya ntwadi na nzela mvuluzi kimbango yango nde eza ekozala lobiko mpona bamama nyonso ekozala lobiko mpona biso bana kongo nyonso yango oyo mama na nga na bandeko na nga nyonso bilenge ezala bapapa oyo bozolanda biso oyo boza nanu kaka na kati ya christianisme vraiment nzambe pontulendo asunga bino apesa bino mayele apesaki biso mpo bocomprendre te bisika wana bozali eza ya biso te botala exemple bamboka misusu oyo bazalaki na kati ya christianisme neti tozwi chine tozwi baarabie saoudite ntango bazali kocomprendre ke falaki bazongela spiritualité na bango exemple ya bamboka wana kaka mibale napesi eza mwa ebele me napesi 2 botala niveau bato wana bakomi parceke basosolaki te balandaki nzambe ya mabe maopetuma ayaki na chine akangikangi baeglize nyonso ezalaki ya christianisme nyonso ya bapaya batikali kaka na oyo ya bango bokoko na bango bomoni lelo ndenge bakomi meme ndenge moko na baarabie saoudite donc yango wana biso mpe na kongo yango nde ezosenga ke soki tozongeli bokoko na biso yango spiritualité na biso nde kotombola biso nyonso tokozala bomoko nde tokolonga etumba oyo mpona libération ya mboka na biso nasengi mpe bamama bandeko nyonso oyo moma oyo eza vraiment moma ya batiraillement te moma ya bapolémiki te moma ya te ngai nde naza lider nga mokambi eglize boye to ngai nde ka baponaki ngai te eza moma tosangana kimbangu azosenga biso nyonso tozosala mosala tozomibengake toza bana na ye bana ya kitwali tosangana tozala bomoko tozala na bolingo bomoko yango nde ekosunga biso mpo tokende liboso parceke soki mpe entre biso toza ya kopanzana bakokuna bango te bakokuna boye ekozala malamu te esengeli vraiment tosangana tozala bomoko nde yango nde eza vraiment force mpona bonzambe mpe mpona biso nyonso matondo mingi mama na ngai opesa mbote na bandeko mpo na mokolo ya lelo
Matondo papa na ngai napesi mbote na yo moko ya mbinga émission napesi mpe mbote na papa na biso fungo ya inzi magele elo aza na biso te mpo baoccupation mpe kaka nde totoloba aza na mwa baoccupation yango lelo aparticipe te bisika azali nzambe abatela ye na libota na ye mosala mpe azoka nyonso tozosala mpona Congo nzambe apesa esu makasi atonisi na pv mpe napesi bamama na ngai mama Ngalula, mama Kianza, mama Kalinda, mama Mwanda na Hollande, Mbote, papa na ngai nyonso, famille na ngai, bozala bisika boza, nzambe azala bino pour lendu mbuluzi kimbangu, abatela bino na mabota na bino, na yomo papa le mazo contrôle likolo na nyonso. Na kosenga mpe na bamama na ngai, oyo natangi bakombo na bino, boyaka, soki boza mpe na makambo ya koya koloba, to batémoin to koteya to kosensibilize bandeko na biso nde tozosala boye boyezitaka nimero ya papa lema ezali wana boyebi yango mama bobingi oleki mpe na émission olobi opartage na bandeko mwa connaissance oyo nzambe azotia kati na biso nzambe potulendo ekozala malamu nini bozela kaka te mpo ngai fo babenga bobenga soki oza na bosenga ya koleka chaîne oyo eza mpona biso nyonso bana ya kintwadi ndeko nyonso ata oyo nyonso azolanda biso oza soki wapi oza na posa ya kointervenir kohésite te nimero ya papa lema eza wana bobengi ekozala malamu mingi balobi union fait la force tozala bomoko tozala na bolingo wana nde tokolonga etumba oyo mpe na nguya mvuluzi kimbangu toza balongi mpe tokolonga ingeta matondo mingi mama ozala malamu mpe ozali opesa mbote na bana mpe na nyonso kuna matondo papa. Matondo mingi na bandeko nyonso botolanda mama na ngai mama Mondo ndenge auti koloba mpona bonzambe na biso ya Congo bandeko makambo ya auti koloba eza makambo ya solo eza makambo ya réalité eza ba réalité tozomona ke lelo yo Congo eza kaka na sima bato azosambela mingi mais Congo eza kaka na sima boyoka natangela bino kaka mbangu eloko yo Léopold II alobaki le roi de Belge faites-les oublier leurs ancêtres afin qu'ils n'adorent que les nôtres qui ne l'écouteront jamais. Par exemple, Sainte Marie, Sainte Thérèse, Saint Luc, etc. Faites-les attendre dans la pauvreté le Sauveur Jésus-Christ qui ne reviendra jamais pour eux. Faites-les attendre dans la pauvreté le Seigneur, le Sauveur Jésus-Christ qui reviendra jamais pour eux. Boyoka ndenge alobi. Bato bayela biso nzambe yoka ndenge balobi. Boyebisa bango bazelaka Jésus-Christ dans la pauvreté, mais Jésus akoya na ye te mpona bango akoya te. Donc yango bomonaka Jésus reviendra bientôt esalama bande banda ba siècle akoya na ye te enlèvement ezalaka te bamama batata oyo ngai te tala mikanda nazotanga yango Frédéric oyo eza mokanda ya Léopold II bato bafabrika réveil mpo baza bacousin na bareine d'Angleterre réveil bafabrika na 1940 na Angleterre bato bafabrika baeglise wana bango bakomi yango awa bandeko eza pasi esalaka pasi boyoka lisusu oyo abe moko na Belgique alobi pour la Bible. Cette Bible que vous lisez n'est pas la vôtre. Vous avez votre propre Bible. Qu'est-ce que vous attendez qu'est-ce que vous attendez pour l'écrire? Cette Bible que vous lisez n'est pas la vôtre. Vous avez votre propre Bible. Qu'est-ce que vous attendez pour l'écrire? Sango lisusu mutalobi oyo sango. Abi Bible bozo tanga eza ya bino te. Biso toyela bino yango. Eza ya bino te. Bino mo koma Bible na bino. Yango no moni vulusi kimbanga lobaki biso moko to koma livre sacré na biso. Vulusi kimbanga lobaki yango.
Vulus Kimbangu alobaki te ke Bible eza ya biso totanga Bible po ya biso eza lukuta bolanda bato bazoba na bino bongo te. Vulus Kimbangu alobaki botanga Bible ba okanga bakanga muyibi leloko ya yibi parce que ba yibaka ba manuscrit na biso na Egypte na Alexandrie na bibliothèque na biso na Alexandrie pa ba koko na biso le ba Romain batakaki bango. Zalo Vulus Kimbangu alobaki loko bazwaki ba makambu na biso ba lusi yango ba nini tu alobaki botanga ka Bible bakanga muyibi leloko ya yibi. Malobaki te ke Bible eza ya biso yango la moni pa oyo sango ya Belgique na Belgique abe oyo évêque mutalobi yango sikoyo biso to lobela bino nini soki bozo ndima kuto oyo bino bozo loba te hein yoka wa Frédéric Sens denga lobi. Frédéric Sens, le secrétaire général le secrétaire général du pape Jean-Paul II en 1999, toutes les grands prophètes de toutes races et couleurs ont prophétisé sur lui au début du XXe siècle. Il se révèle de nouveau pour le sauver entre les mains de leurs ennemis. Il se nomma au nom de Kimbangu né au bassin du Congo. Yangoyo. Frédéric Sens m'a commis en haut. Ngaïté. Après ça, il discours au pas italien. Mais jusqu'au mois, il y a Congolais, Rozo, Kabilo, Koyo, tout. Dimanche, au Kenya, il y a une église, il y a maman ou Tcholoba. Au Kenya, il y a un dima. Il y a un voûtement, il y a un liwa. Tous les protections, il y a un corona ba maladie onyo sezaliawa à part les blancs eux-mêmes bato bakufina sima mingi ezali ba congolais ba mindele musu bazalia ba arabe ba pays musu bazalia mais ba congolais à part les blancs eux-mêmes c'est les congolais bakufi mingi na pourcentage donc so batie sur pourcentage il y a nombre d'habitants par rapport il y a population tozali ah on a ba français donc c'est nous biso to kufi mingi ko le quand même ba mindele nyosto pour la nuit parce que tozana bonzambe te. Yo zu kombo na yo ya Maïmona o zu yango longoli yango comme Françoise mais ange gardien na yo ayebi yo lisusu te ozeti papier na mon pépé hein biso to sala bonzamba makasi bongo bonzambo ba mindele bazo welela bazo envier bondimi to saraka na pasi oyo to nyokwama butala mboka wana bakoki ko changer même 50 présidents et loko moko malunge ko sala matei président Kabila na 2016 azwaka message akanga ba église nyonso papa Tshisekedi na regretta nenga fongoli ba église il fallait kangango nyonso engeki changer makambo ebele. Bandeko soki biso nyonso to zongeli Vulus Kimbangu to zongeli nzamba mpungutu lendo to zongeli bonzambe ya Congo Kintwadi bonzambe ya bolingo ba mama ba tata 6 mois eleki mingi to mpona ba changement ya kosakana te 6 mois eleki mingi. Vulus Kimbangu n'est pas n'importe qui. Après ça 42 pays indépendance 42 pays d'Afrique. Anecdote moko boye mokolo so azo solola abimela ki Sédar Senghor président Sénégal ya kala abimela e bazo solola pour makambo indépendance na bango bazo solola boye na Senghor moko Vulus Kimbangu vandi nie azo loba lisusu te Senghor a comprendre ki te moko aningisi atuni albi mais ndeni to solo zo ba lisusu te. Vulus a yebisi Vulus Kimbangu a yebisi bolanda. On a wuti na Tunisie, kokutana na Bourguiba, donc président à Tunisie, Bourguiba, parce que bazo signé l'accord ya indépendance lelo. Ya na wuti kuna. Bon yoka, botala ba niveau. Donc on soit na Senghor, avant de quelques minutes les Senghor a tout dit mais pour nous baté. A dit non, na wuti kotala Bourguiba na Tunisie, pour bazo signé l'accord ya indépendance la bango lelo, ya na kene ko assister. Botala Vulus Kimbangu niveau wana
Mvulusi Kimbangu atambola ki na Yesu te, Yesu atindaki ete. Mvulusi Kimbangu na lobi azako tambola na mbasi o babengi ange. Ange wana o babengi mbasi o azako accompagner Mvulusi Kimbangu. O bozako ba toyoki azosolola na Yesu. Yesu ayi ko visiter non. Yesu a visité jamais Mvulusi Kimbangu. Mvulusi Kimbangu asaki na mbasi wana ange wana kombo na Nematadi Maludi. Nematadi Maludi. Jamais Mvulusi Kimbangu asolola na Jésus. Bandeko bozwa mayele, tozwa mayele po tobika. Tozwa mayele po tobiki sape bandeko baza na ba Congo wana. Hein? Mais babengi so bana bilaka. Parce que faut tout ça la musala oyo. Tobiki sape bandeko na biso baza na Congo. Parce que bango pe baza baza na prison. Botala ndenge bazo kufa. Botala ndenge nzala ba maladi. So biso to sali yango te. So biso to bundi te. Po biso za na facilité ya kosala ba recherche, ya kozwa connaissance na savoir. Mais so to sali yango te banani ba kosali la bango. Bozala na mawa wana. Yana lobaka toujours bo partager ka vidéo. Botinda ka na Congo, botinda ngo pa ba camarade, botinda ngo pa ba nani. Po yoka ba message yoyo éveiller bango. Papa mama, nzamba opesa opema lelo la muki na tongo. Okolia omona mupepe moyo zozwa. Ya nzambe, asengi yoka keloko muka muke. Salele musala ebiki sape bana na ye mususu. Kozala motea mabete. Kozwa te likambo yo yebi obomba ngo pona yo moko. Bozala na mawa wana. Bolingo. Yango nde bonzambe. Bolingo nde bonzambe. Bandeko na ngai. Bo partager. Numéro na ngai ezali 07 51 68 non, 07 51 88 68 78. 07 51 88 68 78. Mutu nyonso ndenge mama na biso kuto loba. Oyo nyonso aza mwana ya Congo. Oyo nyonso ali koloba. Chaîne ezali pona Mvuluzi. Chaîne ya Congo. Komo nango Congo chaîne oyo. Eza pona biso. Obengi tosali toyokani borer au passé. Gratuitement. Pour oya au fortifier bandeko, oya au panza sango, oya au pesa témoignage pour bandeko. Tozala bolingo. Totika ko yina bandeko, totika ko tonga bandeko, totika ko funda bandeko, totika boye boye. Wana eza bonzambe te. Eza ba signe ya diabolique. Mutu azo sala ngo, mutu azo sala yango pa ya bandeko. Aza boy eza ba signe azo la kisaka mutu wana aza motea mabe. Nzamba okita na sete pa olaction ke tala mutu okemba na yeba ni non. Ba signe ezo la kisa. Makamusu foko senga nzamba la kisa yo po yeba yango. Nzambe na biso la kisaka nyoso. Na ba témoignage na ko pesa mikoleko ya boko yeba nyoso tu ba do yoka. Bo s'abonner ka boko zo ba témoignage boko yeba makambu ndenge makambu esala maka. Ba mama, ba tata, ba leki, ba yaya. Bo ya na bonzambe oyo bo banga te. Lero ye na bonzambe ya bolingo, bonzambe ya nzamba putulelo maweja nangi na vidi mukulu nzapa nza komba. Nzamba ko batela yo. Na nyoso pe na maso pe akoka na nyoso pe na maso. Botala kuto oyo atira mboka na biso. Oyo zo lesa mukili mubimba. Mvuluzi Kimbangu makambo sala mutu moko ta sala ngona mukili pa ozala te. Mais bino bolanda ka ko bakosa o ba yela bino. Bandeko vraiment bosala makasi bolongola ba mvutima wana. Yo moko zwa décision. Nzambe akosunga yo. Botika kolanda ba pasteur bazwa ko promettre bino ba voiture, mbongo, ba camion, ba nini. Maman, papa, bakopesa yango lelo. Après une année après 2 ans, babomi bana na yo, babomi mobali, babomi mwasi na babomi mama na yo, babomi eza na sens mo côté. Bazoko sabino ke yo ezali ne lo côté basenga ke lo côté eza lukuta mingi.
eza lokuta mingi po boza na misu na matoi ya koyoka te sinon bongai boyeba ke eza banzela ya mabe botika komema bandeko na bino na banzela wana bandeko na biso surtout na Congo bosala attention botika komema bandeko nazomona wana ba journaliste ba comédien botika komema bandeko na bino na bandako wana na l'église wana yo ndeko comédien ndeko journaliste yo ndeko boye soko moni mutaro memona ba église mikolo yo que prophète na biso pasteur na biso aza malamu asalaka boye apesaka akobatela yo bendana yeba ke ndeko wana aza su na nzela ya malamu te ndeko wana si bazwi molimo na ye ndeko wana si basomba ye ezozela mikolo ekoka donc azolinga pa mema yo po yo po ozala na nzela wana po ye moko kuta koyeba te donc bokeba makambo nazoloba na bino eza makambo ya solo ezoleka na Congo mingi po babimisa bino bambongo soi-disant bamarabu banani soi-disant bokoko banini non bokoko na biso bisaka mbongo te po mbongo ya mokili oyo deja eza mbongo ya mokili oyo yo ovandi na yo omonika mbongo ebimeli yo nani sikoyo kotikila mbongo wana okose pose question te babimisi yo 100 000 babimisi yo 100 $, nani aye kotikila yo mbongo wana po ozwa yango soki lere kaka ozwi mbongo wana oza inscrit na 666 bakosala yo réclamation voilà ndenge elekaka gauche epesi droite ezwi babikisi yo mbasu na gauche na droite bakopesa yo maladi mosusu après 2 ans 3 ans okei obi bazwi place na yo bazwi mwana na yo bazwi mwasi no bazwi mama no mpe papa na yo voilà comment ça se passe bozala mayele bandeko toyaka awa mpona kosunga kaka po toza bandeko epesaka pasi mboka na biso yaki mboka ya esengo biso tokoli le toki bana mike tokoli na esengo lelo okine ekoma kaka matanga poto ekoma kaka matanga mpona nini po biso bakongo tobungisa bonzambe na biso toza na protection ta moko te tosenga nzambe oyo asala likolo na se nzambe mpuntulendo na français tobengi le père tout puissant die te die eza domination internationale de l'Europe unie eza satanique nzambe kombo na ye nzambe mpuntulendo tata mokeli ya nyonso mpe ya likolo na se le père tout puissant ye wana nzambe na biso maweja nangi na vidi mukulu nzapa nzakomba akongo mongali onya shongo nzambe na biso ye wana tobelela ye akosunga biso mobikisa so mvuluski mbangu mvuluski mbangu eza église te mvuluski mbangu kimbangu ezali pouvoir eza kombo pouvoir eza église te neti ngai naza na doctrine ya mvuluski mbangu mais naza na église te donc ozala pa nde tokumbisaka mvuluzi nde toyembelaka mvuluzi toza na église te église na grec je crois que ezali ecclesia ezali na ngoka esika bato baza kosakana ecclesia bakosala ki bordel banini tout yango komona bapesa na église bandeko mikolo ya bokomona ke bakombo mingi yango baye balangue mvulusi kimaka lobaki bamunoko ekobunga bafrançais baanglais ekobunga yango bozala fierté kolobaka yango ozomona nini oza intellectuel non eza balangue moko satanique ekobunga nango mvulusi kimaka lobaki balangue wana ekobunga bolakisa bana baminoko na biso alobaki yango mpona alobaki yango parce que ayebaki ke baminoko oyo euti na bapai ya molili lelo solo bakombo mususu bamo mususu eza bamo moko démoniaque yo yebi na yo te donc lebo okene ba église ba pasteur banani bazoganga bazoloba bazobenga na ba démon bino boyebi na bino te yango wana bokeba bosala attention ba mama na pesi ba papa ba ndeko na pesi bino mbote matondo mingi nde bolandi biso bo partager vidéo bo s'abonner to kutana na semaine pona ba témoignage ndenge tokutalaka mikolo nyonso bozala malamu nzambe mpuntulendo azala na bino nyonso mwana ya Kongo nyonso aza mwana ya nzambe mwana ya Kongo nyonso aza mwana ya nzambe mpuntulendo mwana ya Kongo nyonso azali kimbangu na kati na ye voilà matondo mingi bozala malamu pa bozali tokutani na poso